Non au laminat. Non au loi Minaku. Non au loi Minaku. Non au loi Minaku. Maman, pourquoi ozoloba non aux lois de Minaku? Nous voulons à ce que la justice reste indépendante. Nous l'avons vu avec le procès de 100 jours. La justice est restée indépendante. Dans l'état de droit, si la justice n'est pas indépendante, rien ne va marcher. Le peuple congolais a tant souffert. Il est temps qu'il bénéficie de ressources du pays. Minaku et Sakata sont en train de proposer une loi qui va encore clochardiser le peuple congolais. Et nous disons non aux lois Minaku et Sakata. Non, nous sommes devant le palais du peuple. Non, c'est non. Non. Ok, d'accord. Merci, madame. Merci. Toluka nde badéputés wana bakoki kosala na biso trop. Na mboko biso tokosouffrir boye te. Tovote oyo bavotele biso bala moko impossible. Lelo baya bavoteka loi na biso mpe bavote kuna, balakisi biso mpe tomoni mpendaka eza fort nde tokosigne na bango ke loi yango eza normal. Sa bongo esimba te. Voilà, d'accord. Aloba liloba moko: toboyi mama coalition, toyebi yango te. Ya mbala liboso te, mama coalition toyebi yango te. Toza na souci ya mboka na biso, esili. Tolingi tobongisa mboka na biso, esili. Changement esala ntina baoyo basima na biso, esili mama yango wana. Biso tokotami awa, toza bacongolais. Olakisa biso mboka biso touta, parce que bino bakongo, biso toza étranger, parce que toza kosouffrir. Bino boyaka na palais du peuple qui sont pour botomboli, qui sont contre botomboli, mpona baintérêt ya bana na bino, na famille na bino. Alors biso toboyi eloko oyo honorable Minaku alingi asala awa. Oyo eza pétition mpona honorable Minaku yango oyo. Biloko tosenga, babiloko oyo oza bato ya mayele na FCC, pose réfléchir. Eloko tokosala esi ya peuple akosepela to akosepela te. Oyo eza pays, mboka eza l'état d'urgence, malade eza na mboka. Pétition yango mpona koarrêter honorable Minaku. Ye azalaka na Assemblée nationale, avotaka loi te. Mpona nini boza kobanga? Parce que boza force na poche na bino. Boza kobanga parce que justice elingi eza mosala. Olingi boluka eloko moko bodévier justice, botia yango na bapoche na bino, parce que ministère justice loko eza bino ya FCC na boza kobanga, parce que boza na babangi na bapoche na bino, boza kobanga chef de l'État nde aza kobatela bino. Alors biso so toya awa, truc ozo kobeba, ebeba lelo. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. On est en direct du Palais du Peuple, là où les Congolais s'est tellement mobilisés pour refuser cette loi de Aubin Minaku. Voilà, on est vraiment nombreux au Palais du Peuple. Voilà, il y a tellement de gens qui font des cris de joie parce qu'aujourd'hui, on a dit mieux que jamais le soulèvement populaire de la RDC. Voilà, c'est-à-dire que trop c'est trop dans ce pays. Nous tous, on a besoin de voir clair pour ce pays. Voilà, chers téléspectateurs, trop c'est trop pour ce pays de République démocratique du Congo. On est assez avec de députés et des gouvernements populaires. On est tellement beaucoup, voilà. En direct du Palais du Peuple, il y a vraiment une catastrophe qui descend sur le Palais du Peuple. Voilà, je vais aller plus loin pour en se Palais du Peuple. Ezalaki lelo mokolo oyo esengelaki ete bavote baloi 3 la oyo Aubin Minaku asoulevaki yango. Ezalaki lelo, efale basiége mpo na bavote loi wana. On est en direct du Palais du Peuple. Voilà, les Congolais balobi ete bakosiéger te. Oui, voilà, merci beaucoup, les Congolais sont là. Ozali président de la République démocratique du Congo. Kabila asalaki 18 ans awa, moto adérangeaki aza te. Soki mabunda. Na Ntambwe Mwamba oyo bazoluka, bakomona yango lelo, basi bamoni yango. Omoni Mabunda, yo nakokata yo, bakataka te, nakoloba yango. Toyebi bandako na bino nyonso, baminaku, banani, bashadal ekolala, tokosilisa yango. Ok, voilà. Merci beaucoup. On est là. Il y a le peuple congolais qui réagit. Voilà. Tokosilana na bango. Bango bakanisi bokonzi oyo bakodrive biso. Biso tozwi bokonzi oyo eza ya biso, ya Fatshi. Tokosilana na bango. Tokosilana na bango. Fatshi aye na changement. Fatshi alobi soki osali mbeba, justice akosala mosala. Ah, il faut justice ezala indépendant. Makambo Minaku azoluka wana, akosilisa yango. Ye asali combien des années na assemblée? Asali combien des années? Mpo nini achangea te? Mpo nini achangea te? Oyo eza kobanga, bazobanga parce que bamoni bazokanga loko justice ekomi kokanga bato, eza bayebi place tokotya bango, bayebi place oyo tokotya bango, tokotika misala. Mama, biso tolali awa, tolali awa, nga naza peuple. Boza sûr que chaque jour vous serez là? Oui, tokozala awa, tokozala awa, tokozala awa. Naza Congolais, nazobunda mpo na pays na ngai, nazobunda mpo na bien. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, chers téléspectateurs, on est en direct du Palais du Peuple. Voilà, je vais insérer le Palais du Peuple. Bisous. On s'est direct. T1, non, ça direct. Voilà. Ça va. Oui, papa, un mot par rapport à ça. Papa, loba mwana mongongo mpenza ya komata. Biso toye awa liboso ya Palais du Peuple mpona kotala bato oyo bazolobake baza majorité na parlement. Biso bato wana toyebi bango te. Na balwa na bango balobi ke bazovote na kati ya parlement. Biso biloko wana toyebi yango te. Pourquoi eloko oyo bazosala? Mpo bamoni ke président na biso aza na majorité na parlement te. Yango ngai nazosenga mokonzi ya mboka ta yango ya kodissoudre parlement, totika na biso moko. Eloko moko nazosenga général Kasongo, namoni ke atiki bapolisi ebele, me bazosala mosala na bango na façon ndenge esengeli. Nzambe abatela ye bisika aza, parce que bapolisi bazodéranger biso, toza na biso à l'aise. Mais kuna bato bazokima, tolanda nanu bato kuna. Yo olobi général Kasongo azo. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. On a vu un mouvement qui se passe de l'autre côté. On va essayer d'aller là-bas pour voir qu'est-ce qui se passe. Bazobwaka ba gaz. Nous, on va approcher, on est presse. Babandi kobwaka ba gaz, on ne sait pas pourquoi. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tokolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokokende te, tokolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Tokende te, tolala wa. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Baboma biso, ya Fatshi ayoka. Le peuple d'abord. Félix. Mama alobaki. Le peuple d'abord. Félix. Mama alobaki. Le peuple d'abord. Mama alobaki. Le peuple d'abord. Félix. Mama alobaki. Le peuple d'abord. Félix. Mama alobaki. Le peuple. Hey! Mama alobaki. Le peuple d'abord. Félix. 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 Mama alobaki. Le peuple d'abord. Hey! Hey! Boma député, tika policier. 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 Boma député. 251, nous avons plus de 80 millions. Eloko te. Donc on est là. Biso nde toa populaire. Biso. Merci. Assemblée nationale populaire lukute eloko ta. Eza likambo ya mabele, likambo ya mboka wa nde. Eza likambo ya mboka. Moto nyonso afo ayeba ke mboka ne eza menase. Esi baokipa biso minorité oyo baokipaki, il faut tosangana biso nyonso tout pour libérer le pays. Eza likambo ya patrie. Donc eza likambo te ke o UDPS, o MLC, o ECD te, eza likambo ya mboka. Po lobi ya Félix akozala président te, lobi président mosusu akoya. Akosala nini? Akorevoir lisusu constitution. Très bien. Mpo na intérêt na ye. Eza likambo nde ya mboka, tozotala nde likambo ya mboka. Biso Très bien. Très bien. Bana na biso bazo souffrir. Ba policiers bazwaka salaire ya malonga te. Yo des gens là baza na hôpitaux, il y a des gens qui sont morts. Mais lokola tozaka na régime moko moko wana, la lutte continue. Tokotika te. Nous savons la mission des Rwandais au Congo, mission des Burundais au Congo. Leur première mission de dénombrer le peuple congolais. C'est ça leur première Ezokisi olakisa. Pendant 18 ans, Kabila, il a dénombré le peuple congolais, mais asuki. Deuxième mission, travailler avec les corrompus. Il a beaucoup travaillé avec les corrompus pendant 18 ans. Troisième mission à Bango, c'est-à-dire qu'il faut s'acheter la nationalité congolaise et qui sont rwandais. Kabila rwandais et Kamere burundais. Ah, toza na victoire, eh, touti palais du peuple, tozonga ndako victoire, mais eyindaki mpe na ndenge nango eyindi fort ta bapine. Epelelanga ata ndambo ko kamera. Epeli. Kinshasa tombe.